Mbote mingi na bino bande kubalandi ya Jomak Show au izale bino Jomak. Lelo izale le 24 mai. Ndenge bande konyo sebebi tozali ko prepare le 25 mai. Na tina ya anniversaire ya papa dialunga na kianga ni o biso nyoso toyebi. Kolo yeso ayaki ko bikisa biso batu mwendo bamindele mokili mobimba. Ndenga kaboyebi. Alors, tu es un peu rapide. Mais je suis un peu rapide. Na fête à Noël nini singele na muto asala. Ezali singele na biso kozwa conscience. Ya ko comprendre makamu nini papa dialunga na kianga na te ya biso. Atelemela ki nini? Soki pena to lingito honoré mukolo wana. Papa dialunga na kianga ni atelemela ka nini? Papa maloba na yeminga za kozala nini? Mbika isanso ako. Mabe baboko la kayango te. Uzomona. Papa lobi batu ya mabe. Bazalaki na kati mingi, bazalaki libanda mingi lelo batu ya mabe wana bakumi mingi na kati. Alibibo tika lingomba na bangulu te, babe bisa yango. Zomona, mingi petetro ba, oh, me yango nene na ngosubwe. Conscience nini, eloko nini yo deside, pona fête Noël yo deside lo baki ngayi, en tout cas na mkolo yo, eza mkolo mogo spesial, ou bien, to, a partir a siko na zui decision na likambo yo, na kosala kango sustebe na kosala bwe. Conscience ni nos yeux. Est-ce que Zara a l'oua la moukolana? Parce que vous avez encore mi cognos, ouais. Et vous avez encore la soki moi et bimaga, moi pego bima, soki mboula foi beta, mboule go beta, et 12h kokoka, 15h kokoka, minuit kokoka, peut-être le kinam comme sous. Si vous, exactement le moment de moukolango le 25 bokomona, ou mon alem a belé, et vous fumouana, ou bien le moukobo ya moussous et vous salama, et vous chance zali que, et vous kenenango normal l'oua mi cognos. Mais décision nini, oyo yo ozui, pona ko luka ko changer makambo za ko sala mamala mute na bato ba kote ya peut-être na dimanche en église. Est-ce que vous yaka obeta histoire ya papa fuma longo bia papa dialunga na kianga ni obeti ka histoire o yaka obeti histoire papa dialunga na kianga na sala ki boye boye wana za ba formalité ne to sala kan obeti ka histoire papa dialunga na kianga na sala ki boye azongi sa ki boye balula ki boye Azomona azalaki boye azong sebo o pe boko chaba video lokola biso bo chaba video place papa a sale a la musi e bembe azong sibo esili est-ce que mingi pe bako sala ba dema bako sala ba marche azomona ba sale ba marche pona kolakisa papa di ngene papa de lunga na kianga ni azan kolesu na muki est-ce que wana penda mission na biso singel to sale za yango lelo ndo tala ndenge to zotambala lingomba
Lukuta ezo koma lokola malamu vérité vérité ezo koma lokola lukuta. Papa lobaki mbika isanswako. Na lere ba mikolo abwe neto tele melakande makambo wana mabe baboko la kayangote. Eloko soko ezali mabe ezali mabe. Entre parenthèses na lobabo. Omoni Joma Claire azoyawa. Omoni Joma Claire azoyawa. Na ebi yango bien ke batebele bazolanda. Na ebi pe ke batebele oyo balinga ka Joma kiti balanda kape. Omoni muti ya media erreur ko sala oke na polémique na muti ya media. Surtout ke oya sa maîtrisant lo wala biso boto maîtrisant. Oko lekisa er na yo ya pamba. Tango yo zo finga Joma ka zo kanza ke Joma ka olanda yo zo lekisa lera pamba. Punition moko kaka woko pesa Joma kengana ko monongo lo la punition ezake otalate parce que nga mission na nga ezali te ke oboye mission na nga ezali otalakaka c'est tout soko lingo punir Joma donc na monique na sali video bo na mona nga bat batali na bangote na malembe malembe na koma ko décourager ozomon donc tango yo koti oza kutala bio ofingi ose commentaire nga na zomona ke na sali role na nga et puis na monique ko kangami na piège. Parce que pour ça, on a des alliés qui sont au coma. Ils ont la malamou, ils ont la malbe, coma. Yo so mona mutazo benga goma kama pamba pamba ya buzoba. Mais a komi tala message à moulaï. Donc c'est qui jouit yo benda. Donc pour le ksaka er na bino ya pamba. Parce que ngana yebi ke batbazo landa. Pour yebi ke makamona zo lo bawa, ils ont makamoko zo sala sens. Donc yo mutoye wana wo kanto. Yango yo Joma kiye a zo la ksani ya kombo. Zo le ksa er ya pamba. Zo l'examen era pamba mingi bomo na taka yango Joma ka bazo ko attaquer bo ah Joma ka peut-être ko comment affecter rien na place naza très content pona monique message ezo koma quand même parce que so moni muto a zui temps pena ko mama kambo donc message e komi a zui message baza e belete oyo ke a sale pe loko bato balandi dans la vidéo mso to like calamité na l'examen na vidéo on est comme déjà na plus de ba 5000 vies na moi tango moke 5000 vies. Dans la vidéo, comment va plus de 100 000 vies, Ezali. Nga et l'oga yangwana, parce que, nous avons besoin qu'un message est passé. Donc, ce que vous avez, vous avez commawana, vous avez salaba commentaire, vous avez l'obama kambo. Nga, nous avons très content. Parce que, nous avons dit que, parmi batu oyoyo, vous avez l'obama kambo, y'a papa smoke mbango en internet, nous avons moko parmi oyo penake, basi basali déjà, kombo, olingo lingate, orotala ye. Et là, quoi, maï. Olingo linga to omela. Ozomona. Eza lokola neti président ya France nenga za na Macron. Ou bien Donald Trump. Ozomona. Oyebi combien de bato ba finga Donald Trump? Combien de bato? Awa wana lera marche ba sala même bikeko ni e kekwa ni ba che wana na Times Square na miso bat. Oyebi combien de bato ba sala ba video ba zo finga Donald Trump? Et Donald Trump est-ce que azana tina bloko wana? Ya ebi ki za normal parce que na l'air wana ezal wa mai. Donc olingo linga tozo mela. Ezal wa Joma kao. Zoma. Donc o nyo sona ko leksa no l'air zo kanta ay lo ko moko ko affecter rien nga o soki soki yo ye wana o komi donc na ko na zui o kote na piège na ngai. Donc role mission na ngeza ya ngwana. O loba. Ndenge to ebi o koma. O loba makam. Parce que ngana lingi na passé message oyo ekobiki sabana ya papa Smoking Bang. Donc quand ça tena wana na zoloba ndina lobaka tana na loba makamboyo na s'adresser ka plus na ba oyo wana ya Nzambe oyo wana moke wana 20% wana. Zoma 20% wana. Les ana 20% effort na yo to réussite na yo e utaka mingi mingi utaka e ko utaka kana na ba effort ya 20% ka qu'on gagne à 20%. Bon, quand ça met, oh, Joma, que va pas attaquer, Joma, comment affecter? Rien, l'autre. Tant que l'année, le magambo, les médias te comprennent, les accouts bien. Parce que, moutons, les raisons, comment on a page, n'a pas, comment actualité, n'a profil, n'a y. Ce qu'on a tiré, le coup, poum, malamo, y'a quoi, y'a. N'a commis actualité, n'a profil, n'a y. Ce qu'on a 50 000 amis, chance, c'est allé qui est, donc, à coup, panzakuna. Voilà. Et on va virus. Ils ont quota. Ils ont kende, ils ont virus. Donc, n'est-ce pas tout ça là-bas. Et puis, tu vois, on a dit que Joma a tout ça là-bas bien. Azul, on va m'en bas solo. Ils ont ça la sens.
Donc là, tu n'as pas de moi, bampouko ya mike mike wanate. Ils ont la sens. Tu vois, bien à bango, tout moi, bah, insecte, wana ya mike mike. Ou ma makamou, dans la motinate. Biso, tout ça, là-haut, est plus important, awa, parce que tout ça, t'as la système, il y a multi-système. Zobe ta multisystème. Soki li kambwezali, toko lobe lango, to tche pe matei, to tche yango, banzembo ya papa smoki mbango, to tche yango, o communique, to tche yango moutu moko, donc one man show me multisystème. Donc, wana nengen to lobaki, tout le monde est d'accord. Donc, soko boy, donc, edaka lwa mai, omela. Ato boy, kosoko lango, omela ngo. Voilà. L'ero boy, diomak soko edande wana. Donc, je suis dit que je suis bateau plus suivi si je suis net. Je ne pas si je suis un quand je suis un innocent, je suis très bien. Donc, je suis un peu que je suis un salapé. Je suis un peu que je suis un peu que je suis un inspiration exacte. Je suis un peu que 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 je suis un solution que je suis un solution que mais nga posa na ngeza ota la oko ma oloba. Parce que soko komi olobi, wana nga na réussir mission na nga, ke message est passé. Voilà. Alors, elo ni tolinto loba, lelo toke ne pe rapide des ali ke, nganesi, nengto loba ki, namukola lelo, ya le 20, ya le 24, lobi tozo kota na Noël, nini penza e singeli na biso ko bakimbangiste, to kanisa to to loba. Eske zaka mkomo to fanikabu, to sali hypocrisie, eza kwa ndoki. Zomona ndoki ya doye biga doke n'eglise a longoli ki ndoki na ya a tchena porte. A koti kuna sambeli pena bien. Kanga kozonga a zwi ki ndoki na ya a memi. Zomona. A kantara zoko sanzambe. Eske biso ba kimbange se zoko sanzambe. Na mamuto sa alelo. Biza elima be. Ki enemi partout tozo tchango kaka so kindengene. Tozo waksantue ba en na kat na biso. Noël est ici quoi. Oh, l'air à Noël. Tolingi mukanda nzambe. Oh, l'air à Noël. Tolingi bahenini tout ça hypocrite. Hypocrite nandenga mukete. Ozomona. Na l'air au boizali na yo kimbangi se zwa pena conscience. Et l'okoni nezo komi sabiso ndenga otokomi boe. Eza lukuta na zuwa na mutea mabe makamu nyo swana. Pulandaki makamu ya papa mbote mounzi lao. Ndé kona biso wana ilo neto lobaka omoni awawa iye mokwa bandai ko tcha babiloko na ena na Facebook pona kwa take Jomak neto lobaka ke toko expose siko eba makambo pona e ede bana papa sumo kimbamo parce que séparation oyo ekoti ezalagi bana papa yalunga na kianga bakangami na nkamba de deux familles siko yo eza relation ezate. Toso bundana nan na pas yoana. Me bat mousou bazali siko ba moni ke ah, fo ba accentuer siko sou en. Tanto lobi, makambi yande kona biso. Toso mona, eza eloko moko personnel ter. Toso loba paske batou oyo ba rezona ka lokola ya bimi lokola exemple. Nenge to tanga ka mukanda nzambe to tanga ka Job, tanga ka Jida. Eza te paske batou ba na problème na Jida, eza histoire. Soko so kote na histoire, olingo lingate, bakote ya yo, okoti na histoire. Mingi bakote na histoire na ndenge ya mabe. Mingi na ndenge ya malamu. Tanga kongona mukanda nzambe. Toto tanga histoire ya Job. Toto tanga histoire ya Jida ndenga tren koloyesu. Toto tanga histoire ya Simon Pierre, na moma moko akomi nzambe. Na moma moko kaka balobi na evata Satan. Toto mwona. Na tangu moko kaka mutu moko wana. Iza histoire. Mingi bako kota ngona ndenge ya mabe, mingi bako kota ngona ndenge ya malamu. Tuka nsateke makamboye kole kaboye. Nani azo sala nini? Yungwana tulubi na teknolojo, tulubi sistemi ya sambela kakangamu nukolobelo kote tika onga ndenge wana. Tika onga ndenge wana. Komsa bana ya nzambe ba kontine na ignorance. Ndenge ba lubi na mukanda nzambe, mon peuple meri par manque de connaissance. Mon peuple périt par manque de connaissances. Kozanga koyeba. Kozanga koyeba. Manque ya connaissances ezali maladi moko ya kosakanate. Manque ya connaissances. Surtout biso batu mwindo tolinga pe kotanga te.
Maka mna biso tcha kana molimo. Molimo kaka. Molimo yosala. Nzamba lobi. Mone toza emo limo. Ozomon. Kwa na oze balobi yango. Mon peuple périt par manque de connaissances. Ko zanga ko yeba. Biso lingi siko yo isiko zali o yeba. Nini zo salama. Nini esengele salama. E yo il faut salanin. Tuye na ba poto awa. Tu lingi ko s'intégrete. Se bazaka na ba rimer. Alors. Ndekona biso papa mbote mounzila. Akomaki makambo ya komaki ya lobaki yo ya lobaki. Parmi ba extrait awa. Na wotela bino. Na matei na ye moko. Papa mbote mounzila. Aloba yini. Na matei na ye moko papa mbote mounzila. Tomeka yi mwa mke kwa landa mke. Bongo mwona mixage mwona saluwana. Na zi matei mwona teyaka na paroisse ya Lomière. Na 2016. Fete mingi bongo komprante. Papa mbote mounzila aloba ki makamona. Odio moko oyo mingi deja bo yebi ebele deja bo landa ki yango. Audio wana ezo sala mpe mwa polemik boye. Yana lingi na wachela bino mwa ekstremo kwa wa. Na wachela bino mwa ekstremo kwa wa. Oyo na matei, comme ça tota la eske, papa ndeko na biso wana a changé. Ou bien changer te. Parce que y a l'oba qui a zali parmi bato yo. Bazala ki pena ko tcha moto na makambo yo. Bola nana nou prédication na ye. Nana zali ki partisan ya konflit yo. Moi? Mais pourquoi nous oublions les choses? Tant ou viroflé zalaki. Viroflé na Saint-Denis. Papa di alungana atiki biso na nzoto. Tozo sangana wana Aubervilliers. Nana zaiko te. Mbote mtila moko ya telemite. Bo luka mate ya wana. Bo mwona komana zaiko alime fe na konflit oyo. J'étais parmi les partisans. To salaka un mois. Viroflé a te yi deux dimanche. Saint-Denis a te yi deux dimanche. So ki ba papa nyong ba ye ba te yi. Saint-Denis a te yi. Bi ale bo tiyan mbote mtila. Alongo la nyon so wana. Le loto bo sa nyon. Menenge balobaka ke buya lembiza ya makinzambi kwenda kaka ya yelenge kanti muna lumbukina ya wawana ye mvuluzi la nuit du 5 au 6 avril 2006 papa yangena na ndoto alobina nga mon fils je suis venu te dire quelque chose nga nazaki de na yebike mbala moko na ngana longola mwasi na ngapo ayaka na CD ya papa Armand na ndako CD ya muziki ya nzambe ya papa Armand yembi pe ba kaka ba mbiyame ba nini ba selue na bi oye ko kotsela nga satana na ndako CD oye lala wake j'étais partisan de ce conflit moi qui vous parle. Alors, wana boyoki na malobana moko azalaki partisan ya conflit oyo. Azalaki partisan ya conflit oyo. Malobana ye. Est-ce qu'a changé? Et lo monino esalike alungwa esika oyo azalaki aya na Vitry. Parce que paroisse wana ya Vitry to monike ezalaki bandeko bazalaki na 26 bandeko wana ba se séparé na bandeko ya 26 ke ko sala paroisse yesi koyo alongwe kuna na 3 aye ko koma na 26 na paroisse ya Vitry mais azalaki partisan ya conflit oyo est-ce qu'a changé ni ko ba non moni akomine mo santo akomi bien est-ce qu'a changé. Tant qu'on peut identifier tout le monde que moi, je suis allé, Aza, Kouluke, Sika, Oko, Kabwana, Ezali, comme ça, Yaya, Kou, Tchaba, qui s'appelle, Oya, Ye. Mais je suis allé, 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 je suis allé,
ezali tokanisa malamu papa de papa fuma mbanza lobaki oyo Noel kozateka oh Noel au fond de ce minute koki ah Noel kote na na molimo oui té soko zui conscience té musala ya mpunda faut avoir conscience nini otozo sala ya mabe poto changer po sepelisa papa de alunga na kianga matina mukolomo na ye ya spécial les a décision oyo kozona mutema nayo les a décision oyo kozona mutema nayo est-ce qu'a changé asala ki partisan ceux qui cédé à papa malba tala koko tsa bloka satan awana awate est-ce qu'a changé parce que zalaki na maloba na ye moko tanga za na paroisse azo te ya bandimi quand on mona moni lokuta ndenge malobaka na moyo to zanga ngole lelo na moyo lelo les paroles ne s'envolent plus et olobiga abo ekei na ngo te les paroles ne s'envolent plus ozomona et le olobi etikali est-ce qu'a changé ozomona on est ko sa bad na ya papa Simo Kimbangu lelo ko lobana ngo makamu so lobo ko lobana ngo makamu ezalaki na munoko na ye moko ke papa Simo Kimbangu kyangani a pekisa ki multiplication ba paroisse azote yango na conviction wana matei na ye na conviction na 2016 ye muta kanga ba archive a chebu azolaksa abenga papa Simo Kimbangu ayeko kokisa makambo ayeko silisa ye pena ayeko kokisa papa Simo Kimbangu kyanga est-ce qu'a changé biso tant to identifier to biki mwa mbalo yo ayeko luka mobulu lisusu parce que monique alingi ba apuye kuna comme ça isa lokola quand batu ya 26 na oyo kuna vitre koma ekoma lokola decan batu bomono so babe oh makamuni yo solo ba so be on a connaissance des causes les paroles ne s'envolent plus bon landana no une partie ya matei na ye na 2016 la soit perso te ya bandimi ndenge nini balingaki soki ye lelo ya komona ka ye pena lota ki ndoto papa diangenda ayeko loba na ye mwana na ngai séparation oyo eza malamu te soki maman salo atiki biso boye boko mona passe soki pena za la ki convaincu ou bien to yebite soit disant notre soki pena eza ya so soki pena ya lukuta to yebite zoma me wana ye asali témoignage nango me yo ko sala témoignage au papa ye ko laksa yo me siko yo zo ko appuyer loko eza na séparation est-ce que vous a convaincu nango bola nana prédication na yo lettre circulaire numéro 006, il y a le 3 mars 2014. Et l'autre, il y a une période. Mais dans mon canal, papa Simon Kimbangu a lobby, a ligné les sous-sous, ma multiplication, il y a ma paroisse cité. Les paroisses sont sous le voyage au fond de la tête, sauf qu'il y a un peu sur l'automobile. Et ça, c'est bien dans votre monde, la Sylvette. Papa Simon Kimbangu a lobby. Mais l'église, on a papa Simon qui a dirigé, on a papa Zavou. Papa Zavou t'a dit quoi? Si vous voulez la lumière, vous avez dit que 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 jamais. Vous avez dit que papa Simon Kimbangu a dit que vous avez dit que vous avez dit que papa Simon Kimbangu a dit que son objectif maintenant c'est le miser. Mais l'église, on a papa Simon qui a dirigé, on a papa Zavou. Papa Zavou t'a dit quoi? Comment il y a souvent la porte à lui, toi marche à Kedaki, ou il y a Pessi Moro, ou il y a Pessi Paraka, ou il y a Pessi Maka. Si vous êtes au côté de centenaire, il y a papa qui a un grand acteur, il y a un grand acteur, il y a un grand acteur, il y a un papa qui a un grand si vous êtes au côté de la vie, il y a un grand acteur. Mais l'église, on a papa qui a un grand acteur, il y a un grand acteur, papa Zavou. Papa Zavou t'a dit quoi? C'est la mission qu'on a fait à la mission. Est-ce que Banan Lomier va mourir là? Jamais. Mais l'église, on a papa Simon qui a dirigé, on a papa Zavou. Papa Zavou t'a dit quoi? Papa qui a dit, Simon Kimbangu a dit, il est dans la mission de mon âme. Mais l'église, on a papa Simon qui a dirigé, on a papa Zavou. Papa Zavou t'a dit quoi? Allez, si vous voulez, là, il y a eu tout ça, le bitoum là. Est-ce qu'il y a qu'il y a, papa Simon Kimbangu a dit, bah, où est la caillée? Bah, bon, bah, caillée. Moi, papa Simon Kimbangu a dit, pour tout ce qui est ça, la zone a eu comme examinateur. C'est là qu'on a envoyé dans un enseignant
La vie dans la classe, c'est la vie. Chez nous, ça se passe comme ça. Les professeurs enseignent. Quand les professeurs enseignent, les professeurs, c'était papa Yamé, papa Yamouma. Ils ont enseigné. Papa Yamé, Nazaki, Néna, Ote, Yabo, celui qui a un faux bas, l'idée de Seigneur qui est cadre. Là, il ne blague pas. Au Seigneur, il faut qu'il m'amour à corriger. Parce qu'il était enseignant. Il corrige les fautes. Mais l'église, on a papa qui est un dirigeant, on a papa Zago. Papa Zago t'a dit quoi? Ils ont enseigné, les deux là, ils ont enseigné. Après maintenant, papa Simon Dumont, il est venu comme examinateur. Il est venu faire passer les examens. Mais l'église, on a papa qui est un dirigeant, on a papa Zago. Papa Zago t'a dit quoi? Moi j'étais enseignant, quand je suis fait les examens, même bien plus de côté à 8, qu'est-ce que moi je vais faire? Je laisse. Mais 8. Parce qu'on a déjà enseigné, il n'a rien compris. C'est à moi qu'on est venu te dire non, c'est 6. L'état est passé. Il y a beaucoup de gens qui là pour ce mouvement qu'il y en a. Il y a beaucoup de gens qui ont été là pour le faire. Il y a beaucoup de gens qui ont été là. Donc, il y a d'accord. Mais d'accord, voilà, est aussi le sacrifice. D'accord, voilà, est aussi le sacrifice. Parce que tout le monde se trouve à enseigner Nîmes. Mais l'église, on a papa qui est un dirigeant, on a papa Zago. Papa Zago t'a dit quoi? Église, on a monia, peut-être que vous comprenez. Matei na ye, azo laksa bato, papa simo kimba kyanga na za nani. Papa simo kimba kyanga na laksi, ba dokumo aza na wapek, seke ba multiplication ba paroisse. E lelo, ya ke kwa apuye paroisse, o yo keza, ezo ko se multiplie, e separe da ba nani. Yangwa atune, siko yo, na 2000, na audio ya lelo, a yebi ke, ti aza kote ya wana yebi ki, ye azo lo ba selon ye, eglise wana papa simo kimba kyanga ni te moutou, a dire jarango. Et ça la papa Zako. Zomona, batobazo tchaba kimbange, c'est mouboul na moutou. Danger na ye zanine, parce que a yebi makambo. Mais a zo manipile yango na ndenge ya mabe, pour na roko sa bakimbangiste. Zoko alukuta? Zomona. Lobi kuno zala ki nzambe, lelo komi satana. Lobi kuno komi sou nzambe, lelo komi satana. Lobi kuno komi sou nzambe. Zoko change akak. Siko biso bakimbange, tango yazo tchaka boy. Azo yembise. Tu vois, je suis là. Parce que ndenge za wana mingi peut-être pour comprendre oh mais yango makambo yo eza nene ya za pembeni ya mama ake kuna soi disant moto ake ya ake no koma soki pasteur soki missionnaire ya koma soki pasteur oh mais yango juma makambo to za bandeko omuni makambo vuma to bandeko te to fungula yo miso o comprendre ko kabwana eza malamu te to boyi ba paroisse te. Mais le but est tout à la na bolingo. Oh, on colloye sur lobby à botami. Bolingo wana. Na katia bolingo pa le but ma beba boko la kangote. Eza leza Noël. Eza leza le 6 avril. Kolobate ko ke. Ma beo et tigana me mangona no. Ok, le, bon, allez. Aye, bati yon soboka ngam noko. Mouta lo belo ote. Lilo eza le 25. Bobo ko la nam. Oche ma belo wola bebe. Mouta si ma beo ma beo bo tigana wana. Finikanan. Tota na lilo eza le 25. Hey! Faut ma kamama be ko lobango ba to bazwa conscience ba comprendre réalité zomon ba comprendre réalité ti azo kumi sa papa Simon ki mbanga ngane lobby est ce qu'il azana azava ma conscience mais ye a yebi lingomba ko leka papa Simon ki mbanga ngane na mutema na ye azabongo mais azo kosande ba kimbangisa a yebi lingomba ko leka papa Simon ki mbanga ngane selon ba propos na ye moko. Bolanda ya.
Aboli misi, audio wana ngote. Ok, voilà, nous allons voir. Non, là, la voya va ressembler à la cour. Donc, elle souffle le froid et le chaud. Voilà. Alors, nous, à ressouffler le froid et le chaud, on a la bandine. Nous, comme j'ai dit, nous, on connaît les plus, plus que Bango. Elle souffle le froid et le chaud. Voilà. Alors, nous, à ressouffler le froid et le chaud, on a la bandine. Nous, comme j'ai dit, nous, on connaît les plus que Bango. Elle souffle le froid et le chaud. Voilà. Alors, nous, à ressouffler le froid et le chaud, on a la bandine. Nous, comme j'ai dit, nous, on connaît les plus que Bango. Aïebi Église, plus que Bango. Mais kuna lobby a zo kumi, ça va pas si moi qui m'a en kiangani. Mais aïebi ke, ye, a, nous on connaît l'église plus que Bango. Oza wapi, de kuna ngaye. Oza wapi, ici kani no telemeli. Yo, moi na papa si moi qui m'a en zara maïel. Mama ke yi, moi n'en a lobby a nous on connaît l'église plus que Bango. To comprendre ba rôle ya batuna batu. Bino bato yo boya ba pasteur, eh? Ba pasteur, to ba pasteur ka ba simba Bible te dimanche, mais ba pasteur wa ko te ya wana. Oh, moni le 25, moni en tout cas le 25. Yo za ko lugila le 25 na internet. Est-ce que yo moko zu conscience? Vous avez conscience? Ya ko yeba ke nkolo eza mkolo moko spécial tika na lamuka, na tala likambo yo boye, na tala oyo na bongisa likambo. Mais mon collègue, il y a un sale examen de conscience. Tu comprends, ma camionne, tu es un bébé, tu es un bon malingomba. Ils sont quand ça, tu es un cos en zambé. Tu es là, yé moko. Maman, azana kishasa. Mon nom est le bien. Aïebi église, collègue, bango. Maman, azana kishasa. A solo, na bande konaye. Mais selon yé, alingini nike, avant maman, azwa décision moko boye. Bandimi baya rosamba na vitri na na environ feu faut ba bengana nou ye papa mote mundila donc ye a ye bisa mama parce que za sire te soki mama ko ye ba koloba zo mona manka respect bola ndana ba propona e mo le ro même ye mama bon a invité le musa na ba conseiller na ye donc ma mo église en uzaka buzoba. Parce que ceux qui ont solo yé maman, Azagi n'a pas conseillé, qu'est-ce que les gens faire? Même temps, on va venir pêcher mal au Bakuna. Alingaki, d'abord, on va venir conseiller na Yewana, ba Yeba Akulobanini, parce que tout ça, pour moi, ça me crée que ma confusion. Maintenant, elle est allée là-bas. Elle a parlé en qualité d'une fille. Bon, la bana papa qui solo kele, bana papa de Lunga, la bana papa de Nyen, la bazon à Bomongo, et ça réunion à ma bé. Aza ouat. Tu vois ce qui va tout nier. Tu vas pouvoir vous répondre. Qu'on est à 26. Et bon, et là, on va nous dire, est-ce qu'on va vous répondre? Non, parce que quand on lui demande, on peut aussi lui demander, il y aura une question en haut. Quand vous avez dit, bon, il y a un Mukanda, trois zones à Kuna, et pourtant, ça, c'était, mais Kuna, pas il y a une zone. C'était des trois. Il y a une zone qui est intégrée à trois. Est-ce que ça va correspondre à. Idéologie là. Bon, bana papa qui solo kele, bana papa de Lunga, bana papa de Nyen, bazon à Bomongo, et ça réunion à ma bé. Donc, si tu vois tout ça, quoi. Donc, je suis allé plus vite. Ouais. Allez, écoute, maintenant, continuez à voir en Ananda. Parce que là, en réalité, je ne vois plus clair. Déjà, à Bandaki, avant Kende, dimanche, Wana, à Kendanaki, à Sengaki, qui est Bandini, nous sommes là, nous sommes là. Déjà, la goutte ou bandine belle, puis ma boue, mais depuis dimanche, on a décidé qu'il n'a qu'un des chutes. Bon, la bana papa qui solo kele, bana papa de Lunga, la bana papa de Nyen, la bazon à Bomongo, et ça réunion à ma bé. La seule qui dit dimanche, lundi, la seule qui dit dimanche, la qu'un des chutes. Ils sont libres. Mais, bango, bah, aux ongles à la verse. Bah, libre pour bazon à Kitina, tu comprends? On a une outre à trois. La yébique est pas la mission à trois. Tu viens à la salle qui parle à
porte na sine kanga mikutu yange za nango entrouvert ezaka ya kufungwana totalement donc les kana tielo kolobo batindi kya nka malembe ko chela ke histoire za muke kanga ozo koma ça je sais na na zaka conscient na biloko na sala na sala biloko na sentiment alors non ce qui bango ba kozonga na bango na 26 puisque bango ta ki ko ce n'est que normal nga na uta kuna te car manga na ilike kuloka koto na kule kanga bela ngo na fa na na pale bona bana papa ki solo kele bana papa de lunga na bana papa de ngena bazonga bomongo eza renyu amabe. Donc bref, je ne vois aucun. Parce que ce cas, au moins ma mari, ma mari, tout le monde a jamais dit, mais ma mari a dans la bateau, il y a Yokela. Bate Yokita, nous on a nini. Donc avant ça, les cas. Mais elle, elle est en train de partir comme ça. Puis ça solo, on a mis donc toujours à la surprise, à Saliboy. Et pourtant, depuis, on a tout dans la gueule, on a eu, a posé là, il s'est mis trois questions. Mama, est-ce que vous bandez au yoga? Bon, bana papa qui solo kele, bana papa de lunga, bana papa de ngien, bazonga bomongo, eza renyu amabe. Mais tu sais, il y a une image que nous, il y a un bandeau au yoga. Mais ok, Kinshasa, il y a mon nom, il faut au benga, comment on appelle ça là, état-major na yo. Bon, bana papa qui solo kele, bana papa de lunga, bana papa de ngien, bazonga bomongo, eza renyu amabe. Ok, réponse. Pour Abana Papa qui se loquait, Abana Papa, Diangen, Abana Papa, de Lungana Bazon, est-ce que ça réunit à Mabé? Ça réunit à Mabé? Ou en est-ce peut-être vous comprendre, mixage, Wana? Na 4e matin, il y en a 2000, il y a qui le 12 février 2017, na paroisse à Vitry. Azaroté, Akuna, à l'objet, il y a un Bengana qui est à 3 égale à 1. Bah, kiza kiye ka sala ki réunion. Réunion wane zala ki ke, bazo lo bela ke, ba papa, bazo nga bo moko, tout ça, ba nin, tout ça, ba tia, toa, nkamba, ba mona jan ma be, alors, ba sala ki lis na bango, ba bengani bango la lingomba. Yangwana soukwa za koye bisa, bandimi ya Vitry. Abina bango, est-ce que soki même pe ke réunion ango to sala ki ango? Parce que azo boya ke azala ki tena réunion ango. Soki to sala kiango, est-ce que pour na bana papa qui solo kiel na bana papa yungana bazonga omo, est-ce que ça réunion mabe? Yungana soko na sele mixage en bana otuna ye. Soki mama, azana gisha sa solo na bande kuna ye. Bazo sala réunion, yabo moko, eza réunion mabe? Obo yebi yebo pesa ye ni nwana a répondre nano. Eza réunion mabe? Soki mama asengi bandimi ya Vitry, bagi nko sambe la na vironfle, bazana pona bo moko, est-ce que ça réunion mabe? Lelo nzambe, lobi satana, lobi kuna de diabolo, lobi kuna soki nani, lobi kuna soki nani. E bino batubo yi bina bino information te, e boza wana pona ko, asenga kinga droit de réponse. Asenga kinga droit de réponse. Peut-être kanisa ki kena ko boya, nandimaki, na pesa ki rendez-vous pona samedi, tout d'un coup a changé, pouf, tanga mo nandimi a bangi. A komi makambo kuna o, ba peki singa oh yo so mona mutu alingi komi boma ya solo soki penda eza ya solo mutu alingi komi boma lo ne za na forma mundu ya ah lo mo za na forma na lo mo za na forma mundu ya azo ta montre moni moni mutu lo mo ata lo mo mwindu za na forma lo mo za na forma mundu ki bona chaka musapi ozo mona donc ah, faut de l'eau moins de bois. L'eau moins dans la forme à mon nuque. Moi, je suis boya, je suis mon nuque. Voilà. Au chien mon nuque, bossi mon nuque, je suis arme. Moi, je suis arme. Je suis arme. Au chien, allez. Bato bafande, on a libanda. Ou mille bando. Ah, n'est-ce pas boy boy, baka makambo, salangayawa. Moi, mon nuque, on a kekomi boma. N'a kekomi bête à ma sas, n'a kekomi boma. Tango muta zo sala nengwa na zana bezwa komi bo mate. Ako kosa. Alingi bo kangaye bo pesa ye konsaye. Bo mona yeke. Ili kambo sala ye pesa ye tel makanda. Muto a zaga na bezwa komi bo ma. Alo baga makilele. Asaga makilele. Zwa mundu ki na yo. Ocheye na sea wa obombi. Bako tuna oke wapi. O ngayi na keyi. Sika boye boye boye. Tusa na keko sala mwaba kukosu moko boye. Bako yako sutoka waka. Nasimanda ku pa. Baya kutaka ebemi. Zomona yo mutoza na décision ya koloba ke non na lingi na droit de réponse donc wana mbala moko ko poza na makamba koloba te
Ozana makamba ko lobate o aibi ke soka ye pa jumaka ko kale aibi ango bien aibi ka za place ko legate aibi ke espace wana donc batige espace wana donc jumaka ko préparer ba missile ale malamoko a changer ko mo ba benga ba pikisinga ba bi o moni biso ba kamboyo to l'exanga to l'exanga ka fini kango zomon biso do lobby oyo ba zo telemela mosala ya ko bomango côté le menabango est le 6 avril est le 25 mai est le 1er janvier est la date nini le 12 septembre le 12 octobre le 12 septembre donc et parce que ça va me colopo photo laxa batuma kambo batuba comprendre que eh parce que koyana yo wana zo sambela na yo zo sambela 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 mais ceux qui osana na makambo na kati. Vous savez, mais là, il vous a sens tête. Il vous a sens tête. Il faut en conscience. Il faut comprendre le monde. À Bangui, à Boi, Natine, les gens invitations. On a dit, Boi, la Pekisingaï, la Pekisingaï. Vous avez besoin de vous mettre au bon matin. Tu vois, quoi ça? Pour ma campagne, on a monté au Bangui. Moni? Au Bangui. Alors, et là, c'est grave. Oh, on a dit, on a dit, on a dit, on a dit, tout ça. Bache ba odio nanga ba fundi bani. Soki ko funda. Papa za kwa ko funda yo. Papa za kwa ko funda yo. Paske makamba lobi na odio wana ke papa za ko alingi. Ko sala ke ape sa mission ba bo ma papol. Eza makamba grave. Yango na tuna yebo tuna ya laksa. Biso prev nango. Toko tika ngote. Laksa biso prev nango. Soki papa bato ba yebi papa za ko nan kamba. O bazana kontak na ye. Mais, batin de la ta lettre, batou na e question wana. A la ki sa ba preuve wana. Ou evi ki bako kango na nin wana. Papa zako ako ko porte o plainte. La ki sa preuve wana ke yo ba pe sa ki mission ya kouboma, ya kouboma pa Paul. A la ki sa yo so preuve. Yana ta nanou ni nan wou di an wou dalè. Papa za kwa chargé ki bango mission moko on a ko loba total mais ya mapé sur papa Paul ah vous comprenez donc ba poi mission wana ya ngou ki ne ba kapota poté alors ceux qui pona papa pense a zondinga et loko enregistre ça je te dis ba loba ya ceux qui ba loba ki ba loba papa si mo ba enregistre ki ngou c'est faux que c'était un papa si mo benga ki bango et ça qui plus Aye bagiti. Mais enregistrement bazar en gros. Bon, ta papa zako. Donc, y'a un chirurgien, papa m'a pas de gaga. A celle est là, papa zako chantage. Oui. Donc, et Zaka, bako souka bon, parce que, et là, nous allons aller suffisamment grave, ou y'a papa zako. Vraiment suffisamment grave. C'est là où je te dis que, dans une église, voilà, bah, comment vraiment qu'on peut m'en passer. Et c'est suffisamment grave. Ouais. C'est moi. Ta cadre qu'il faut pas bah, éliminer les bango papa Paul. Ah mais je te dis ça au moins dans l'lobby donc wana je suis là la voyez vos bombes l'autre et on a yoka qui bande il y a des gens solo na papa Simon c'est ma solo il y a papa Zako. Pour y avoir que charger bango mission sur papa Paul j'ai entendu ça. A tiel na rosa et ça registre. Mais bango bazana papa kamuna bango ya kalapé. Wow. Yoga va propos. Donc il y a yoga qui en moi. Est-ce qu'il y a la preuve dans moi? On a chargé bango mission ba éliminer les bango papa Paul. Yom de zolo ko ngou funda bat. One is a grave. Est-ce que go prouver monsieur le quoi là? A quoi prouver monsieur le comme moi na lobby? Nous sommes
babaka très très moto ndenga na yo kimbangi soza na souci ya mama ozomona ke batu ya ndenga ba kokina bango kozala pembeni ya mama tala na ndenga et puis pe soko landi bien wa mona lem soza na pe ya solo te makambo na ya lobby ilo mongo zo profete na mama solo ata kutu mabe yango ekomi soki ndenga nini donc ba ko charger ata vukibu mutu pe izako tu vas dire papa, au moins souci à batwa na souci na yenga la ibusabi nos amis. Bazaka na problème ya makila ya simo ki bang. Bolim sanga parce que c'est important pour nous zongo c'est un boulot. Hello. Yeah. What's up? Yeah. What's going on we? Yeah, what time will be that? Okay. Yeah. I'll be there. All right. Yeah. All right. En tout cas, wana eza boulonné de l'obaga biso tozo beta ngolaire nyonso awa donc eza musala eza obligé fuko zwango bolimbisi ozomona donc la charger bango mission ya mabé est-ce que papa mbote mondial ozana ozomona ba très très obalaga bena ba très très so bolandi maté inaye ya 2016 aye baki makamba zo sala aye bina ye makambazo sala. Azo jouende bakimbanis. Na connaissance na ye wana. O mousso bazo benga yena ba commentaire. Na zomona wana historien ya église kimbanis. Mousso mona. Lelo nzambe, lobi satana. Lelo nzambe, lobi satana. Lelo nzambe yon trobi toko identifiye ba tu yande wana. To identifiye bango. To lobi fo mala. Oye ya ye bi connaissance wana ko tchayango. Soke mona yike. Azan li kama ko reproche par exemple. Ba tu ya vitri. Loba ango polele. Le bac est awa. Il a mal à monter. Bon, on a quand même regardé à l'autre côté, mon gars. Oh, moni, na lembi langa, na okenanga osambe. On a été, na komo décourager langa, mais le 2 avril, na okenanga pour na ko encadrer ba mama. Donc, souci na ye zali ko encadrer. Soka ke kuna zo ba oyo bazai. Donc, parce que bango ba yebi lingomba ko le ba mama. Donc, ya zana kati wana entre ba papa na biso na ba kimbangiste. Donc, ba tolo la bango ba na kati. Pour ça, na bango ezali ya ko humilier makila ya papa Simo Kimbangu. Point bar. Yango na kaka. Bomona yango na réunion ya ba musicien ou ba salaki na ba papa. Tango papa kumambandi za tiki biso. Ya za musicien. Ba musicien ba vandi saka ba papa. Ba yosi bango ba bi. Biso to lingi. Biso parce que biso toza ba na ya ba papa pe. Donc tout ça bande qu'on a bino ndenge za boye bino bolo bana bino batikila ki bino nini comme ça biso pe tozana makamba ko bana bino basala ki réunion vidéo wana za na internet zom papa to bandi a cha vidéo wana so côté kana YouTube wana beta GM to bandi vidéo wana za pona 8 ans wo changwa ozomona donc yende nga za wana yango na notion ba musicien wana bazala kana ngo mamutu na bango bazana ngo ndengo wana za ndengo wana ki bat lokola ba papa marto ba petit wana ba makamote ba bosani ke papa diangenda konti ma sali ya tongi ya tie moka lobi 40 ans ngo ba papa ba te biso papa azaki na ajini tango a séparé na papa Simo Kimbangu azaki na ajini mwana 3 ans ozo mwana mami kala azaki mokolo mais mwana 3 ans pom
Papa Smoke Mbaro Mbalamongo ba Bakanye. Le 3 octobre 1921. Moi, on a 3 ans, c'est séparé déjà. Tout le monde dit, papa Kouluto, Azarina Boma, papa Yangenda, Azarai Kousala. Nous sommes là. Mais bah, oh, Azarai, papa, papa Smoke Mbaro, Bazalaki. Nous sommes là. Papa, si, papa Yangenda, Azu Makambo, Yalingoma, Ajini. Azalaki na Ajini. Ba petit wana ba marto wana ba petit wana ba sami wana ba petit wana ba tion so baza ba petit ba yebi le côté biso muto yebi ozomona donc souci na bango yangwana ba humilier azale na souci même ya ba papa ta ya kamba te ata ya wapite humiliation kak donc omoni nenga lo biwana ba to siko ba mona papa zako mabe papa zako assassin alingi a éliminer papa Paul omoni na mitu ya ba Je suis un peu plus minimisé, papa Simo Kiangani. Et n'est papa Simo Kiangani à Zawana. Il a dirigé l'église, l'église, il a dirigé la papa Zako. Si vous avez un peu plus de temps, vous avez un peu plus de temps, vous avez un peu plus de temps, vous avez un peu plus de temps. Vous avez un peu plus de temps. Vous avez un peu plus de temps. Vous avez un Comme ça, tu as mis le 27. Tu as mis le 27. Tu as mis le 27. Ou bien, photo de la macambo, et tu as mis le pointé en haut. Ah, ça passe. Et ça, tu as malade. Ok, pas docteur. Tu vois, tellement malade, tu as mis le côté parti privé en zone. Tu vois, tu as ça, docteur, tout le monde. Yo ebisi docteur oh mama bon na moni fo olongo la bilamba po nana te sote koto nde la ka kota li bon koto or ya zo ye ba ke fo attester yo même na ba parti privé na yo a salo moi attester mon général sote koto makambo toza nango photo loba yango photo solo lango toza bien te toza kondima ya ban ya ba kimbanga seza touché na niveau moko sakana te Si vous avez grave, vous avez un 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 Et bah, comme ici, bah, Kayas, le roi la Madé, sous bazon Melango. Ah! Tina niveau, on appelle. Tina niveau, on a. Zomon. Zomon a bandoki. Or, batu bazo liambongo baza. Zomon. Batu bazo liambongo baza. Ou est-ce que je suis là, mon mot, mon roi, azu mbongo, na ye, azana mohem, mon toi mbongo, azu ton anda, kuna ye, a tien bon. Parce que, isa vraiment, comme il wap, il va kibanis. Au moins, on a raisonné, mais on ne peut pas faire la poto. On a censé avoir un amour avant, il y a qu'on raisonne, ma cam. On a dit, on a dit, La barre de fer, ma macaroni. Comment on dit? Bisous de l'eau, yo qui m'a mis, c'est au commun à yo, mon tomoro boye. Donc, conscience exacte. Tant que basoua ou la moussaïo. Oh, moni, mais tu vas me souvenir. Au moni, le loyo, en tout cas, je m'en prie, le loyo, m'coula, le loyo, pena, et au moni, hein. Ti, papa d'yangen, papa de l'ung à la kianga, n'a qu'au sepe la na yo. Ce qui osu conscience, au décidé, ou l'oubi banda le loyo, n'a qui m'a mis, Na kulinga susu makambu ya pamba pamba te. Kuko tele melapona kubunde la musalo pasika papa de lunga na kiangani. Oyo tabota minkolo Yesu. Alobaki botika musala unabangulu te. Dun, lunwani na dibundu. Bobunde la lingomba. Lunwani na dibundu. Uzumona. Bobunde la lingomba. Shuto bogo bunde la ngo. Mingi fisa. Tulobaki ya atakutu yung tole sarabati. O tata nangai. Mama nangai. Ndeko nangai. Soko beti libanda.
pour na intérêt musala papa Simon Gimbango yo télé milayo ba sentiment foi longo na makambo zomona ba sentiment na makambo nyonso ba sacrifier bazala na makambo nyonso ba sacrifier bazala même ceux qui ba to ba komono mabe mi mona ka lokola pour za sacrifier dénoncer le cambia mabe yé bi sa bango et occuper âge na yote ceux qui ba muta na yo a chorale bazolo ba mabe ou bien bazoko tengama loba na bango clairement loba en tout cas makambo il faut to tika yango to awa boy awa boy eloko ekomi mabe to lingima makambo lisusute zomona même ba ko baye yo même ba ko seplano susute ba ko kumisa yo lisusute m'en fou réalité yangwana wana za solo zomona olobi lukutate zomona lobi awa mutazalaki nzambe lelo ya komi satana lobi kuna azalaki boy lelo ya komi boy toso ko kende wapi mutazana problème na papa moti munzila azate loka tozo senga azala honnête envers yemoko bande ko ya vitri soki ba décider ba ya ko sambela na paroisse ya Vironflé ya lobi le loko ayoki parce que mama pekisiye oh oui vraiment un ada surpris donc ayoka rapé siko na odie kuna aboyi alobi ya ko kendete na Vironflé mama lobi mais ya aboyi abi mais awa wa lokola azo kosa ke mama pekisi ya ndimi oh papa tiko kosa bisoko to abana mikete mais leur mama azo loba makambu kuna bikale boke ndo sambela kuna na nani sa aboy aboy non tiko azo bisa biso akoba pekisi ye ke alo azo asa la droit de réponse te pour na respect li boko na motema nzo mon oh mo mina kwa na respect na to zakana ngo eh botika batlokola bango na bazat très dangereux parce qu'il a yebi makambu ya lokola mwana kola na ndaka roi très dangereux so wa su ben formation kaka o ya yebi wana IT disango mabe akokosa bakimbangiste akokosa bakimbangiste alors siko yusu wo yebi na ben formation te koya elulute moni mwa jo marboy nena lo bana bino yozo ya elulu ozo kanta oniringa na okipe yo. Shukina mwono ka ozano kane chumwa insect mwono boye. Nezi kaka ya. Mwono ka ningba ya insect mkipe. Fupuli boye. Tamso mwono apena mwono nga izo deranje na mwongati. Eske popo mandinje poko yozo mwonduki. Yeah. Popo mandinje ozo folo kwa mwonduki. Ndinje zane ka ndinje. Malga pumbwa. Eske zandeke. Yeah. Mem ndinje pumbwa. Eske ndinje zandeke. Popo mandinje folo kwa mwonduki. Donc binonde mutu bozo tala nganga na tala binote na yebi binopete na yebi binote yo yo tala nga parce que yebi ke joma kuna siko azo sala makamba bien yango yo tala nga ngana bengi yo na yebi yote ngana yebi yote na sabe na tina ko yebote me yo zana tina ko landanga parce que yebi ke makamba joma kazo lo beza makamba solo ozana tina ko landanga tangu ka ko zui tana yo ocha commentaire wana donc c'est que ezama makamba zo mo ezama makamba tina mwaye moka kauzana ngwe zali eh buzoba olegisi yango zapango même ko leka wa directe tana ko sisa kuna ka pumba vimba la moko so yika ko zwi tana yo pena okoma okoma donc seke yo zo kutala makambi ya buzoba yo moko po komi zoba paso benga ngoma ka buzoba uzomon donc nga na zo sala mission na ngai role na ngai oyo papa simu kimba ngwa pesi ngai parce que tanga na sola kana Nzambe na nga bino bozakate. Makambo ya yebi saka nga bino bozakate. Nazo jouer role na nga. Yo pe jouer ya yo. Kuya kutala ya joma. Jouer ya yo. So kumwenye nazo sala buzoba. Kuyate. Kutala te. Eza simple. Kuyate. Kutala te. Eza très simple. Muzo mwa. Donc kuyate. Kutala te. Biso awa tozali awa. Nengi tolo bakaka. Ba makambo eza makambo ko très sérieux. Na mbele mozo mwana ngweza ba vina biso oyo. Eza ba vina biso. Mzo mwana. Yangwana tolobi papa dialunga na kiangani. Mwana ba oh. Lilo le 25 kipenda en tout cas vraiment. Sugi le 24. Oh nzambi mwana lero yungu ba nzambu ya dimu. Eh. Oto te ya bata mkili. Kasi batu ya mkili wana. Yo zola kisa mwana mwana pasi mwana. Mwana mwana tala boyo kanakate. Mwana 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 vantri. Bande kwa vitri peletu bo landanga. Eh. Ilo katu vo singa. Bolanda ba instruction ya mama. Soki mama sengi bino le kambu. Na respect bolanda yango. E, akolinga jamais kubungi sa bino nzela. Bolanda ba instruction. Ba oba woye kutsa bino ba commentaire.
Oh, kuna bazongi se babali bazongi bo, likambo ya nzambe elukakaka ba sacrifier. Zomon. Oh, bazo luka polémique na bango na ndenge na bango, ah, joma kazongi se babali bo rien. Ce que maman le dit, bo ke osamba na viron. Bo ke osamba na viron. Mon dona les soucis à bon, ma paroisse, il y a vitria, oh, vos paroisses, il y a vitria, qu'on fasse jamais. Mais ton lobby, ce qui est même attend à trois personnes, ou à trois personnes, il y a bien. Bah, très, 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 ouais, ouais, bah, très, très, boy. Donc, on coûte à maman, à Simandeng, ouana. Donc, on joue, vous soulevez ma cambo, balouki, na Simakuna. Alors, quand ça m'a ramoussou, ou ça la propagande, ma ramoussous. Par rapport à ma taille, naïe. Alors, on coûte, ça paye, nani, papa, ça go, balouki, na Simakuna. Papa, ça go, ça go, ma cambo, et puis, ça go, porto plein. À quoi porter plainte? Comme ça, il y a un peu de prévoyance, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. À quoi porter plainte? Il y a un peu de temps pour porter plainte. À quoi porter plainte? Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. À quoi porter plainte? Je vais vous dire, il y a une blague. Parce que tout le monde, 15 ans, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, parce que le coûté est le gimmick. Sambelaka kanga misko lobelo kote, sambelaka kanga misko lobelo kote 15 ans ngo. Sambelaka kanga misko lobelo kote. Yangana biso ba gen to telemi to lobi makambo yo fini, pa kesho ya sambelaka kanga misko lobelo kote. Soko za mabe to ko telemela ngo. Le 25 ko lo papa dialunga na kianga na lobaki, ma bo lunwani na dibundu. Lunwani na dibundu, botika ngona bangulu te. Voilà. To ko telemela ngo na procédure wana ka ba sacrifice ba kozala ba tebele ba ko yinana. Bako mona bango bato mabe, bako yina bango, ba misusu bako benga na bango na ba fami. Peu importe. Mais, biso to yebi ke, tozolo ba mamba, solo oye ko ede ba na papa sumo kimba. Soki yo moni ke zabu zo ba, kokota te, chwa izaka amoko. Kase tango yo zozo atana yo, ozo leksa tana yo zo kuma ba mesaj, ozo sala erreur. Paske biso deja awa, tozo beta likolo, tozo beta niveau su ya sete. Balo eza suya makolongu lote, eza akoumi na botine, eza a terren msus. Nana ba nivwa ba Barcelona, nwana ba Real de Madrid. Toto beta sou na sete. Nzo mwen. Toto beta sou na sete. Yo kwa mta yoke tonga Donald Trump na Facebook, a ou kwa sanouni. Yo kwa loba mwaka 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 zong sa balo, kwa mwaka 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 mwaka. C'est pas pour yozo monoka ba technologie to bak samaka donc atoyo ki kanda na yo to ba ngonga na zo monoka lo wanzinzi kaka boye kaka donc pona na bo manzinzi na zo mundukita na na bezo zo mundukita zo mona yo moka ko misi sa noka ko misi sina oka yo moka zo mona parce que to ip maka mona ne na sa na iba ke za bien na ro ba ma na ipe na zo ba ma solo zo mona na ibi na ro ba ma solo papa de lunga na kyanga na lo baki lunwani na dibundu to ro ba ma vrai. Le 25 mai, kolo yo sozo botama, zwa conscience. Avant, bandana no ba prière, décide-toi, loba o. Et lo koni nyo eza ki nga yen tout kale lo, pouna sepeli sa papa. Eza kaka oye mabanzembo, ou bi okange miso sambela. Wana eza hypocrisie. Koza la hypocrite. Nettoye nano, moutou na yo, remplace yango na makambo ya malamu, décision oyo ko sa la po lobi ya sepela. A partir à le 25 mai 2017, tata kingande to mama kinganda desida ki likamboyo pona boye pona kubundela lingomba kweza laki maloba ya papa ya lunga na kiangane lunwani na dibundu tutika yango na bangulu te okonwani na ngondeni na mabondeli okonwani na ngondeni na kodenonse makambo ya mabe meye mwa lobaki mbika isanso ako mabe baboko la yango te soli kamweza mabe eza la mwasi na ndako tata na yo mama na yasali yango denonse yango eza lika mabe denonse yango eza lika mabe. Zomona, ezali kamabe, denonse yango. Biso nyo sudaki na mukilo to kukufa. Muta kotika la libanga wa zate. Muta kotika la libanga awa na mukilo wa zate. Tozo leka. Enini tozo tika na sima. Maka mto sala lelo, toko kuma maka na Bible. Na testama ya molimo santu, toko kota biso nyo soyo, toko kota. Tiko mutuna mutuna oya salaki. Mutuna maele na ye. Zomona. Donc, quand ça te question que vous commis, vous commentaire, vous salibo, joma, kaza, boue, tout ça, non. Vous voulez, ah, est-ce qu'il y a un problème, na papa? Non, tout ça va n'être qu'au problème, vous savez. Vous voulez, kabi, tout m'a na ya, zo, bunda, a, la, juste, tika, koko, saba, kimbangis. Soko, monique, vitri, ezo, tengama, la, ki, sabi, sike, ezo, tengama, po, bande, ko, ba, zo, ngana, nana, li. Mouna, ki, mama, fefe, a, te, a, ki, malgrat, taka, ki, mama, fefe. Mama, fefe, a, te, a, clair. Alors, ba, ki,
ils allaient lire, voilà. Si vous yo poko sala ngonde osté ponani parce que yo koli oyebili ngomba koleka ba tata na ye to ba mama na ye oyebili ngomba koleka ponani yo ko sala ngote mama fifa l'actu exemple a moni mabe a lobi ango direct a ki pa kite yo poko sala ngo ba ki soki muta ko ya awa o cheli baya to ko chali bende ko matisa technologie na ndenga mukete penza donc to la ksaba kimbangi se makambo o ezake ikzalaka kabana nzambe o balingi kotonga batu te balingi kozuma mama bete yango la kozuma nga soko take na nga eza bêtise vraie bêtise zomona eza vraie bêtise donc wana na yebizimi nango o take joma ki eza bêtise zomona soko za informe te luka kozwa information soko benga na privé tamso sona lina la yebisa yo information na yebisa yo kozala na yo ignorante. Ouais, le roi n'est moi ignorant mon robot et mon roi ce qui n'est pas. Donc, on a reçu le souka wana fona, babenga moussala, bao, n'y a pas la nagi bison à remercier bino, batou la ba mama Valencia, batou la ba mama B, batou n'y a pas la nagi bison de remercier bino partout aux alli. Donc, pour continuer, qu'on fait sa rabino d'information, lobby est allé le 25, on est la lobby, conscience, kanisa ou décidé nini, pour bounde la lingomba, liloba wana. Ya papa diangende ya lunga la kianga ne ya na motu na yo. Est-ce qu'on décide? Tang balobilu nwani na dibundu. Do décide. Okufuka maka ko sambeli. Poto ezape na makambu. Oyo ko lobake. Awa wana lingombe zo sala mamala mute. Foto sangana biso ba jene. Foto tele misango. Ou bien ko lobaka ka sambeli ka kamu no lobelo kote. Sambeli ka kamu no lobelo kote. Ofandi obo le 25 alo. Ofandi ka obo. Lobi nsoye kumbe alo. Balugi na yo. Change na yo. Obani na yo. Sala makambu na yo zo sala. Zomon. Parce que makambu ya lingomba oyo. Ezali ya yo, ezali ya ye, ezali ya nga, ezali ya biso nyonso. Papa de lunga la alobi, nwani na dibundu. Zuma. Babuzo be leki mingi, balukute leki mingi, batuba linko lo ba makamoko boye. Pona kaka koko lembisa ba oyo, ba lingi basala musala na solo. Donc, nakashi toko suka wana, na repete yango, soki omonike o eza buzo ba. Mwaye moga kezali kutala te. Kutala te. Ojoma kayebike na moma oyo. Donc, aza vraiment ko informe ba kimbangi se pito za bazo landa. Zo beta multisystem. Kuna tozo cha, kuna banze mbo ezali, koto yo nini ezali. Musa leze bele mena sala ngo mutu moko. Ozo mwona. Soki yopo mwoni ke, yoko yoko sala preske joma kende sala. Sala kuna ya yo batu ba landa yo. Oza na cellulaire. Ti ozo kota na internet, wane loko zo kota na internet ezali cellulaire, ezali ordinateur. Sala page na yo, loba makambo yo kole ni sabat. Kwa yako landa jomak te. Eske vo sala libo sofo ya ba jomak? Yeah. Yeto kwa nena loba akale onyos. Yo za liboma. Ozo ba, naza liboma. Okasi bonga na yo. Ndeni yo yebiko za liboma, bonga na yo. Joma kwa yako teha biso. Oh. Yo nina teo ndeni. Yoko yebiko lingbazi, bonga na yo ka. Sano ka malamu mbala mo. Oho mwle lomu kula lilo, otanga la biso mkanda nzambe. Oh. Eso ko poyi tika buzuwa na yozo sala nga fuba tangalo mukananza. Tika zuwa. Tika zuwa na mutea mabe. Tika ko manipuler ba kimbangisi. Na na besoin tangalo bible. Yalo ko mwa sino na ndako. Ah, joma ndeni. Ah, joma ka soma makambo. Ah. Na ina sa sumiso nga. Mama ilanga bible. Pardon, ilanga. Sano ki ilanga bible parce que na ko sa sumiso nga. Ayelo bible mba mo wona ufungula. Ah. Wana uzi telefono zo mona chapitre kontu di telefono bi. Papa 6, chapitre ni nous allons aller sur sur les choses nous tournons nous tournons chapitre nous tournons les arabes. Papa 6, bien on dit là, tant qu'on a Marc, il faut qu'on a Marc. Oh, voilà. Tant qu'on. Ah ok. Ah, nous t'aimons. Non, tournons à shooter. Est-ce qu'il faut ça l'année one? Non. Au Yébi qui retourne et à ma bêtise, on a besoin de tant qu'on a Bible. On a besoin de Joe Magaya ou Aubo. Non. Est-ce que oh Jomal, chele biso banzembo. Oza na YouTube, luka banzembo ya église na YouTube. Eza ba million ya kuna. Kinde kuna, même na page ya Jomal kezali. Oya kutala kwa yu, telemi na fenêtre ya Jomal. Jomal siko lelo chele biso nini. Yeah. Makamazono na miso. Soko mwoni wana Jomal kacheza abiente, lungo lango, kende na YouTube, beta, message ya papa boy. Beta Noel boy. Voilà. Obien senga lien. Jomal, lien wo ya makambu ya boy eza wapi, na pesi yo lien. Kwa yete kwa na fenêtre, obo Jomal siko asa nini. Je m'en souviens pas de ça. Oui, on a la monnaie qui est importante, il y a un salle. Alors, là, ça qui est, il y a le 25, il faut que tu aies conscience. Il y a ma cambo, il y a un salle, il y a ma bé,
to tikango po to sepesa papa ya lunga to nwani na dibundu to boko la mabete to tika lingoma la bangulu te voilà soki to kuzu conscience wana a partir le 26 bato banzo bakumi ah vraiment en tout cas banda lelo papa kotala na molima ko mona ka bana na ba comprendre ah et puis ako chali boko parce que ba lobi lukali boso bokonje na likolo etika lyo ko jwango fele ou ça est fort hein on peut se fele oyozo luka ba ko pesa yo ofele na asito suka wana bye.